Papa, topesi o merci. Amen, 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 amen. Amen. Tokumisi nzambe pona munene pe présence na ye kati na biso. Ya leki na lokumu. Nzambe oyo aza nzambe malamu. Bolamu na ye eza na ba oyo bandingi komikaba pe bomoi na bango mobimba kotala epai na ye nde ba profiter na bonheur ya nzambe. Si biso lelo totelemi pona to adore ye, totali na lola pe mokili. Bolamu ya saleli biso, en tout cas moto moko te na mokili atikala korendre nga bolamu wana. Soki na telemi lelo oyo po te na adore ye encore papa parce que nzambe azali monene. Tokumisa ye, tosanzola ye, tonetola ye. Ye alobi na Bible alobi ete azali nzambe akotikala nzambe. Nzambe oyo ba remplaçaka ye te, aza nzambe. Aza nzambe koleka likolo na nyonso pema esimbami na nguya loboko na ye. Ye nde akataka likambo ya moto. Nzambe adefandaka. Tozokumisa munene na ye, tozokumisa ye, tozosanzola ye, tozonetola ye, tonetoli ye koleka nyonso. Lelo oyo ete so totali histoire ya coronavirus ezalaki pasi. Soki na telemi na kumisa nzambe, natali gauche, natali droite, pasi ekoti na mokili. Kufa ezotambola na mokili. Yango biso totelemi nzambe oyo asalaka grâce ayokela bapeple na ye mawa. Po ete bamingo tokola na bango, bamingo na yebi, bamingo pe bazalaki na vie. Lelo nazoloba na miniti oyo baza su na vie te, basi bakomi bakufi. Po ete coronavirus esilisi mayele na bango. Yango biso totelemi pona kanda oyo nzambe atelemisi na mokili. Biso toye kosala libondeli. Tosala libondeli ya intercession pour coronavirus. Prière na biso tozosala intercession. Nzambe azala pitié na ba peuple na ye. A changer histoire ya coronavirus na ba oyo baza nango, na ba oyo baza nango na kati na virus. O baza na ba situation nyonso ya mabe. Nzambe a intervenir. Nzambe akitisa ngolu parce que eza esika mosusu tokoko kima te soki tokimi epai na ye te. Kaka nzambe moto akoki kosauve biso. Yango totelemi tobelela ye. Tobelela ye. Tobelela ye. Soki na fungoli na Bible awa na marque na mokanda na biso na Jean chapitre nango 3 verset nango 16. Bible ezebisa biso nini awa. Natangi na mokanda ya Bible na ngai na Jean chapitre 3. Vers Jean chapitre 3 verset nango 16. Bible ezebisa nga boye. Car Dieu étant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il a la vie éternelle. Donc ça veut dire que ceux qui n'attendent verset oyo, donc nazo comprendre volonté, grâce, bonté, bolamu ya Nzambe. Babite car Dieu étant aimé le monde. Ça veut dire que Nzambe azolinga matiti te, Nzambe alingi bikeko te, Nzambe azoloba na banyama te. Bible bete aimer, a aimer coup, a aimer banani, a aimer biso ba être humain. Alors biboye, car Dieu aimait le monde qu'il a donné son Fils unique. Donc ça veut dire que moi na moko kaka oyo azalaki don ya Nzambe. Donc ça veut dire lingolo banini. Donc pona biso toza incapable na vie. Pona biso oyo tokoki kobonga te. Pona biso oyo tokoki komona bolamu te. Mais mutu moko boye azane na mbongo alobi oza na condition citation nyonso. Na tie mbongo nanga na je mbongo wana pesi la raté. Jésus de Nazareth. Po toyebi ke na mokili mbongo nde résultat ba solution moto. Mutu soka kufi na posa mbongo. Mutu abeli aza na posa mbongo. Mutu alinga ba aza na posa mbongo. Mutu alinga voiture aza na posa mbongo. Donc Yesu ye azali solution ya citation nyonso ya vie ya moto. Yango Bible bete Dieu quand étant aimé le monde, il a donné son Fils. A donné. Donner ça veut dire que akabeli biso. Ngano to sale fort moko te
pona ye apesa. Mais Bible dit qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il a la vie éternelle. Donc ça veut dire que ce qui n'a tali mozindo ya kati ya verset oyo nde Nzambe azolakisa biso alobi ke lolenge ya pesi kabeli biso lokola likabo. Donc oyo nyonso akondima ye abika azala bomoi, azwa bomoi. Bomoi yango eza nini? Abiboyi oyo akondima simplement abi quiconque croit à lui abunga te, mais qu'il a la vie éternelle. Oyo akondima omoni vie ezali ko vivre en Jésus-Christ. Tant moto azo vivre na kati na nkolo, donc c'est-à-dire que azo vivre en vie. Donc ko vivre na Jésus, ça veut dire que koloba na yo, kolata na yo, kolia na yo, distraction na yo, vie na yo, yango wana kati na nkolo. Il faut koyeba c'est quoi la volonté de Jésus. Donc yango biso tué na Yesu wana. O Yesu apesa biso don. Yesu biso tué bita sel biso makambo minene. Alongoli biso na kata ba condition ba citation. Ba o tokoy kozala te mais ya saleli biso yango de façon que tozala. Donc Nzambe wana, Yesu wana, ye Nzambe apesa ki don. Akabeli biso don ya bomoi. Oyo nyonso akondima abika. Kondima quoi? Kondima na kati ya vie na yo. Croire c'est pas dire que croire que na makanise, mais croire Jésus na kati ya motema abunga te. Donc ça veut dire que moto a croire Jésus akobunga te. Péri ça veut dire que moto abungi. Lelo soki yo ebi Nzambe te oza lokola mutu asa bungi nzela parce que tokuta ke pa Nzambe. Il fallait to songe pa Nzambe. Siko lokola yo yambi Yesu te. Oboyi kondima obungi wapi? Obungi nzela oyo yelaki. Nzela nini yelaki e ya Nzambe parce que babete milimo nyonso uta ke pa na Nzambe. Donc nzela ya Nzambe nde yo bungi. Yango na tango yo biso to telemi pona ko belela Yesu wana Nzambe apesa ke biso don ata la citation oyo ya coronavirus. Parce que virus azali fin na miso ya bato. Mais pas na biso toyebi munene ya don ya Nzambe oyo ya aimé mokili abike il a aimé alingaki mokili a envoyé son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point mais qu'il a la vie éternelle. Donc ça veut dire que muto akondima na ye abunga te. Lelo tala milimo ebungi. Bato bakufi na coronavirus. Mingi pe bakufi na kati ya distraction. Bamusu bakufi na kati na kindumba. Bamusu bakufi na kati na koboma. Bamusu bakufi na kati na koloka. Bamusu bakufi yango na kati na abomination. Bamusu bakufi na kati ya crime. Bamusu bakufi na kati na masumu. Ndenge za wana baza déjà péri. Babungi. Alors ba oyo baza lelo na vie po ete bolingo ya Nzambe do ya Nzambe Yesu atinda Jésus de Nazareth oyo nyonso akondima ya bunga te mais azwa la vie yango biso to telemi Nzambe oyo apesa biso don makambo nyonso akaba biso akabela biso Yesu naza vraie solution ya ba situation ya likolo nyonso parce que surtout koti na ba niveau ya ba Bible to détailler Bible so ba bi ke olo pala te za ye. Donc ça veut dire que Jésus aza au-dessus au-delà azali au-delà ya puissance nyonso. Jésus aza jamais au-dessus ya mbongo. Aza jamais au-dessus ya vie, mais aza au-delà ya mbongo. Donc likolo ya mbongo. Donc kati na nkolo bien ezali, progression ezali, succès ezali, avenir ezali kati na nkolo. Parce que Nzambe oyo ayebi histoire ya biso amone ke na bomoto to kokate il fallait ça la biso un cadeau. Asa biso cadeau ya Yesu. Oh moto nyonso akondima e abunga te mais azala vie. Donc ça veut dire que c'est un cadeau.
mutu nyonso fa profiter na yango. Yango biso to comprendre que fardeau cadeau Yesu Nzambe apesa biso ya Jésus lelo to kobenga totelemi mpona tolela milimo ya bato oyo baza na kati ya coronavirus mpo makanisi na bango esuki kino lelo okisi nani ezwami te bato bazokufa. Alors mutu nyonso azala pembeni azala musika ntango azoyoka liloba oyo ntango azoyoka amona ye tomona ye te parce que toyebi ke Nzambe oyo aza vivant loboko nezaka tina niveau yaza. Donc Nzamba akokoma akobikisa ye. Yango biso zo ko intercéder mpona bato oyo baza na maladie coronavirus. Bao baza na kati ya quarantaine. Bao baza na temps critique. Tuzo intercéder mpona bango. Nzambe ya nguya amona bango. Nzambe ya nguya guéri bango. Nzambe ya nguya toucher bango. Tuzo sala intercession. Tuzo sambela mpona milimo na bango ebunga te. Parce que likambo oyo eza likambo mokili mobimba. Maladie oyo ezali punition ya Nzambe. Amen. Yango to remercier ye pona bonté na ye, pona kotindela biso Yesu de Nazareth. Pona kosala biso cadeau. Pona kosala biso cadeau ya mutu moko oyo akopesa biso solution rapide. Nzambe asa pesa déjà solution parce que Bible bete tant Nzambe azo pesa message apesi na provision. Donc Nzambe tango tozo bongo la motema, Nzambe asa pesa biso provision à Jésus de Nazareth. To pesa merci pona koyeba Yesu. To pesa Yesu merci pona kotala condition ya coronavirus pona kolongola yango. To pesa Yesu merci pona kolongola coronavirus na condition nyonso ezali. Topesa Yesu merci pona coronavirus ezosila na kati ya mayele na kombo na Yesu. Tosambeli Père, topesi yo merci po etoleki malamu oyo azali lokola yo azali te mokonzi. Biso totelemi tobetela yo tolo papa parce que yo za Nzambe oyo asimba lola pe mokili. Moto te moko alanda kombo na yo Père Yeshua. Bao babelela yo Yesu. Papa ba mona miracle pe ba mona. Papa topesi yo merci pona kosala biso un don papa. Ya Golgotha yo kabaki mwana na yo moko ndengo komi na kata Bible biete na tinde na pesi bino mwana ngai moko Jésus de Nazareth ayaki papa Yesu Masia obiete car Dieu est aimé le monde qu'il a donné son fils. Nzambe olingi biso papa olingi bata corona bakufa na kata maladie ondengo wana te. Nzambe olingi bata corona batika na condition pe na situation ote. Ozana posete bata corona bazala sauver. Yango biso to telemi. Tozo belela yo. Tozo belela kombo na yo mokonzi. Nzambe kumbama papa. Pona kota la situation oya corona. To kumisio Yesu. Yo ozali likolo ya coronavirus. Yo ozali likolo papa. Ya batu nyonso bazana kati ya quarantaine. Ozali likolo papa. Ya batu nyonso bazana bambeto hôpital. Ozali likolo papa. Ya batu nyonso papa bazolela butu moi o bazana posete kolo eta vie na bango échanger de bete Nzambe contrôle Amérique ezali na maboko na yo contrôle ya Afrique ezana kata maboko na yo contrôle papa ya Asie ezana maboko na yo contrôle papa ya Océan ezana maboko na yo Nzambe obengi biso mokonzi po ete kolo tozala ba responsable ya kobondela epai na ba oyo basi balembi biso totelemi na tango oyo toyebi ete Yesu yo zali don yo lingaki mokili otindaki mwana na yo moko ya malamu ya bolingo akitela biso andima moto nyonso akondima ye abunga te me azala na vie yango na tango oyo biso tozokumisa ye kumbama na yo Père to kumisio to sanzolio to netolio to pesio lokumu to pesio kembo to pesio masanzoli pona munene na yo pona présence na yo pona makasi na yo pona munene na kombo na yo pona nguya na yo mokonzi oya kokani na yo azate mokonzi bao babelela yo papa bamona kibolamu na yo tozala mosusu te lokola yo tozala mosusu te mokonzi nguya Nzambe malamu kumbama na yo to netolio to sanzolio to kumisio to pesio lokumu to pesio kembo to pesio masanzoli obungi lokumu eza ya yo kombo no eza likolo ba kombo nyonso yo ndo tsanjaka condition pe situation ya bato Nzambe oyo bikoleka biso kombo na eza kombo ya miracle ezali kombo moko te Yesu oyo epesami na likolo pe na se eza na kombo moko te Yesu oyo epesami likolo ya ba puissance eza na kombo moko te mokonzi oyo bikolongola eta ya moto ekomisa moto na kati ya vie
vie ezaka kombo na yo yango tozobelela yo tobeleli munene na yo tobeleli force na yo tobeleli nguya na yo tobeleli kembo na yo tobeleli yo mokonzi oyo akokani na yo azali te mokonzi ya bakonzi nzambe na lola nzambe na nguya nzambe na kembo okumbama osanzolama onetolama ozwa lokumu tozokumisa yo papa mpona kopesa biso yesu masiya tokumisi yo papa po ete yesu yo nde ozali mokonzi yo oyebi eta damu ya moko na moko oyebi motema moko na moko lelo totelemi tozosambela toyebi banani oyo baza na coronavirus te toyebi baoyo baza na kati ya ameriki te toyebi baoyo baza na kati ya asie te toyebi baoyo baza na kati ya erope te toyebi baoyo baza na kati ya mokili mosusu te eloko biso toyebi na ntango oyo batu kombo na yo papa ekumisama eloko biso toyebi papa kombo na yo yesu masiya echange histoire na bango echange condition na bango echange problème na bango ebimisa bango papa na kati ya condamnation ebimisa bango na kati ya coronavirus ebimisa bango na kati ya virus ebimisa bango echange histoire na bango echange vie na bango. Amen. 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 Tutanga la mukanda na Romains chapitre 10 verset nango 1. Oya jatanga. Romains chapitre 10 kobana na première verset. Romains 10, verset 1. Oui, je attends. Verset combien? Romains 10. Premier verset. Frère, j'ai dit au nom de Jésus. Frère, le vœu de nos cœurs et ma prière à Dieu pour eux, c'est qu'ils soient sauvés. Amen. Oui. Alors Paul azotalisa biso alobi ke ve na biso oyo eza na kati ya motema na biso oyo tozosala prière oyo ke bino bozala sauvé. Amen. Amen. Ve na biso ya lelo oyo tozosala oyo tozwi ve kobanda chaque jour kobanda 21h30 ti 22h30 ve na biso ezali nini bato ya corona bazala sauvé. Nde yango tozwi responsabilité oyo totiki eloko tokoki kosala totiki sentiment na biso totiki distraction na biso mais lokola topesi vœu epai na nzambe toyebisi nzambe ete toza na posa ete nkolo susi na biso toyoka bango sango na kati ya prière oyo tozosala bazala sauvé. Nde yango biso ngano totelemi na ntango oyo donc nzambe amona baoyo baza na Asie, amona baoyo baza na Amérique, amona baoyo baza na Afrique, amona oyo baza na Europe, amona baoyo baza na Océan. Donc veille ya prière na biso tozosambela baoyo nyonso bazali atteint, baoyo nyonso baza na ba conditions difficiles, baoyo nyonso bafandi na se na bambete na ba hôpital, baoyo nyonso baza na kati na ba conditions critiques. Nzambe toyoka kaka ke coronavirus esili baza sauvé. Amen. Yango Paul alobi ete bandeko naza bandeko na ngai ve na biso na kati na motema na biso na kati ya ba prière oyo tozosala ve na biso ezali ke batu bazala sauvé na kati na corona virus. Amen. Ne yango wana ve lingoloba promesse oyo pesi nzambe na 21h30 yo kotelema osambela pona bato oyo bazolela bato baza na pasi. Yango Paul aisi biso nde ve na biso tosali pona tosam nzambe tobondela nzambe oyo amonaka
oyo asalaka akoma amona bango. Yango na tango tozosambela, tozokende koyoka, tozosenga nzambe ayoka mawa, parce que sans mawa na ye moto moko ta kotelema. Nzambe aza nzambe ya mawa. Nzambe mawa elingi eloba, mawa elingi eloba ke oza eloka koloba te, oza pe na moya kotelema te. Donc nzambe yo moko na ndenge ya justice na yo, na ndenge ya loi na yo, kanisa kaka nde mawa. Donc nzambe atali bunzambe na ndenge a créer mutu. Amen. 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 Yango na tango tozosenga nzambe ayokela biso mawa, ayokela ba peuple na ye mawa. Kufa oyo ekoti mutu akoki kosupporte yango aza te. Eza pasi mutu bovivre na ye atiki yo akei. Eza pasi. Yesu Masiya atelemi alobi tala bino bana nani basi ya Samaritain, butika kolela nga yo nakei nakozonga te. Eza pasi mpona kobungisa moto oyo bozalaki na ye. Eza pasi mpo ete moto alimwe oyo bomesanaki na ye. Eza pasi mpona koyoka nouvelle oyo ya coronavirus. Sango batelemi na télévision bazotanga balobi yo 1 million de personnes bakufi na Chine. O 80 000 bakufi na Europe. Eza pasi. Kufa eza histoire ya mabe epai na moto. Kufa eza nouvelle ya malamu te. Amen. Amen. Nzambe ayoka mawa. Soki tosili banani bakoadore ye. Soki bato nyonso bakufi, banani bakobeta tolo na kombo na ye. Est-ce que ye akreaki biso mpona tosila? Si sage mawa kanda. Mais atala pe ba juste na yo bazosala sembo. Soki biso nani toyebi kosala malamu te, mais eza na bato mosusu baza na makasi ya kosala pe malamu. Est-ce que nzambe akotala sacrifice na bango te ayoka mawa na mokili? Parce que na tangi na Bible lobi ete nzambe asalaka grâce à cause ya ba Eli na ye. Nous sommes les Élis à travers le sang de Jésus de Golgotha. Bao nyonso bandima Yesu basombama na makila bakoma bana ya promesse à travers Jésus-Christ de Nazareth. Nous sommes les Élis à travers le sang de Jésus de Golgotha qui avait coulé pour nous. Nous allons demander la pardon. Nzambe azala ayoka mawa, ayoka azala pitié, alimbisa ndenge atelemaki a se repentir dans anka ciel. Tango anka ciel ebimi abengi Noé, abi Noé, je repentis, je repens na koboma lisusu moto na mai te. Parce que masumu solo ya moto ekomeli nga na motema. Donc ça veut dire Nzambe amonika se trouver que c'est pas bon. Abo masubatu na niveau wana bomaki na bandeke banyama na mai. Amen. Amen. Ce n'est pas bon, maman, papa. Lelo zibango lobi okozwa biso. Mais oyebi ko partager passe na baninga. Yesu alobi ti to kabola. Ezui moninga to assise babola bato na mawa, bato na kolela. Lelo ete bao bazolela na kati na coronavirus na ba hôpitaux. Eza maladi moko contagieuse. Tosenga nzambe mawa na nzambe ekita komela bango. Nzambe alimbisa bao bazana na kati na masumu, alimbisa bao bazana na komela, o bazana na kati ya koboma. Nzambe ayokela bao bazana na kati na basentiment, o bazana na kati ya distraction. Kufa ese ekomi mokili ekomi deja mabe. Bato bakomi kokota ba réunion po ete basala bakisi. Bato bakomi kokota ba réunion ya mabe ya butu de façon ke po ete milimo ya kufa eza na posa ya milliard ya milimo ya bato. Bato bakomi kokende ba martyrs. Qui sont des martyrs? Yoza martyrs? Non. Banani bakoleka. Parce qu'ils ont ba action zo salama spirituelle.
tobelela nzambe ayokela biso mawa. Nzambe aza nzambe ya mawa. Tokomi na temps ya suka, tokomi na mikolo ya suka. Bible bete so bokomi koyoka bakri ya guerre, bokomi koyoka bakri ya kufa, bo prêter attention. Eza na nous tenter, mais bozala prudent. Po ete tango na nge belemi ekomi pembeni. Tanga na Jean. So tangi na Matthieu 24, Matthieu 7, 24 okomona ba promesse wana Jésus apesaki basili. Tosenga nzambe. Lelo te mokili ekomi kokombama na nguya ya Satan. Oui, mais biso pe toza na kati ya mokili oyo nzambe akobatela. Yango totelemi mpona kobelela nzambe ayoka mawa. Alimbisa atala mabe oyo nyonso tosali te. Bao nyonso bazali kofinga kochola kombo na nzambe, bao bake kobala banyama, bao baza koboma butu moi, bao banyonso bazoluka ba magie kosomba ba esprit ya bato, bao bazokata bato bakingo. Eza na bato babomaka bato mikolo nyonso 1000 personnes bazokata bazoboma. Eza na Afrique, na Europe, na Asie. Koboma tina bana mike, kotumba, kokata. Eza na bato oyo ba sacrifier vie na bango kaka na cimetière. Soka 0 heure puis ekomi ye wana ake direction ya cimetière, ake ko vivre ne na ba mort. Un homme vivant. Mutu muso asepeli ke ye abala ne ba nyama. A contredit loi nzambe ndenge nzambe abeki nasalaki cote moto, nasalaki cote na yo. Ye a contredit loi nzambe. Ake bala ne nyama. Nzamba bete mwasa mobali fe babalana. Ali a contredit ekomi mibali na mibali bakomo balana. Basi na basi bakomo balana. Botala na npa etokomi. Soki nzamba bomaki Sodome na Gomorrhe. Soko tangi histoire ya Sodome na Gomorrhe omona. Tang ba ange batuni Lot pesa biso bapaya bakoti. Lot alobi non. Soki bozana posa botikela nga bapaya onana bango posa. Bana nanga baza ba vierge nani bayebi mibali te. Na pesa bino bosala nyonso bolingi. Réponse ni bango bapesa ki Lot. Babi te biso tolingaka basi te tolingaka mibali. So ozalaki na bana mibali ça va. Ba géant na bakoti baza mibali. Pesa biso bango biso tobalaka ne mibali. Nde pa nzamba bomaka Sodome na Gomorrhe. Ni kana na nzambe kitaki. Tanga histoire wana Sodome na Gomorrhe omona bito nzamba boma mboka wana. Pone mibali na mibali bakoma kobalana. Banyama na banyama. Mobali mutu akoki kobala nyama. Na sumu komiti na niveau ya mabe. Mais le juste nzambe epanye bango. Totali mawana nzambe. Yesu alobi ete non père. Tikanga nazala do ya mokili. Yesu ayaki na nzela ya mabe ya masumu. Ayebaki te na mokili oyo personne n'est parfait. Moko ta beta péchaka te. Nous tous nous sommes des pécheurs. Kasi pona mawana ye a sacrifié alobi ke Seigneur na linge te kolo na kabanzoto yo na mokili. Na kabanzoto na ngai pona bato mokili. C'est pour ça que Jésus est venu. Yango tuzobela mawa. Mawa wana ya Yesu. Intermédiaire na biso ya Jésus de Nazareth. À tout à l'heure, on a autant verset à Jean chapitre 3, 16. Bible dit car Dieu étant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il a la vie éternelle. Donc ça veut dire que Nzamba lingi ngana yo asali biso don ya Yesu. Moto nyonso akolanda ye abika me akufa te abunga te abunga wapi péri abungi ndenge ni parce que to utake pa nzambe olo tozonge pa nzambe mais to bungi toke pa Satan. Yango yabike pona lingi te babunga yango na tie Yesu don pona bango. Donc c'est d'abord que osali no makasi moko te me bakabeli yango fele. C'est Jésus de Nazareth. Yango to tango bandeko tuzo belela mawa na nzambe kita. Nzamba tala biso na motema mawa. Soki ayaka ebeki na mokili bato mabe kaka nde baza. Nzambe atala likambo wana. Ayokela biso mawa. Alimbisa. Ba o nyonso ba yebite. O bazana na kati ya sentiment. O bazana na kati ya masumu. O bazana na kati ya molili. Nzambe ayokela bango mawa. Yenda tushaka mitema bato. Bazonge pa na ito sambeli. Nzambe to epai na yo mokonzi. Moko akokani na yo te Yesu.
yo nde yebi kolimbisa, epai na yo nde bolimbisa eza, epai na yo nde kofungwama ezali. Baoyo nyonso bazoya epai na yo moko abungi azali te, sans kombo na yo moto akobika te. Nzambe yokela bapeple na yo mawa, yokela biso mawa, mosusu azali te oyo akotelema liboso na yo. Yokela bapeple na yo mawa, oyaki mpo na bapesher, oyaki mpo na bato ya masumu, oyaki mpo na bakangami, oyaki mpo na baperdant, oyaki mpo na babungi. Mosusu azali te nkolo, oyo nyonso akoki te. Yesu toye epai na yo, yokela biso mawa, limbisa baoyo baza na kati na koboma, oyo baza kotambola nano na kati na banzela ya butu. Yesu yokela bango mawa, oyo bakangami na kati na masumu. Yesu yokela bango mawa. Yo osopaki makila na Golgota, ezalaki mpo na bapesher. Osopaki makila na yo papa, ezalaki mpo na baoyo bazala na kati na komela, oyo baza na kati ya koboma, oyo baza na kati na bamagie, oyo baza na kati na koloka, oyo bazala na kati na misala na butu, oyo bazala na kati na koboma. Yesu yokela bango mawa, oyo yoka mokili mawa. Nzambe yoka vi na biso mawa, yokela Amerika mawa, yokela Asie mawa, yokela Europe mawa, yokela Afrique mawa, yokela mboka mawa, yokela Océan mawa. Mawa na yo ekita. Yesu banda kotushe, banda kosimba mona moko na moko baoyo bazala na kati na masumu. Papa tika ete mawa na yo ekita, etelema mpona ebanda kosala, ebanda komonisa. Tobeleli yo Yesu, yokela bato na yo mawa. Nzambe lambuka telema papa, lobela biso mokonzi. Mosusu azali te nkolo, sa yo mosusu azali te, sa nkombo na yo mosusu azali te, oyo akotelema, oyo akoloba. Soki yo lobi te mosusu azali te nkolo. Yango tozobelela yo, tozobela mawa na yo ekita, tozobela mawa na yo papa, emona na papa, ebanda ko changer histoire pe condition ya moko na moko, ebanda ko changer papa histoire ya moko na moko. Amen. Amen. Totangi na 2 Corinthiens chapitre 15 verset 3. 2 Corinthiens chapitre 15 verset 3. Oyo azui atanga. Corinthiens combien? 15 verset 3. Oui, maman. C'est 15, Corinthiens. Exact, hein? La possible de ça, mon venez. Ok, Tanga 1, 11. 1 Corinthiens 1, 11. Vous-même aussi, nous assistons de votre prière, afin que la grâce obtenue pour nous par plusieurs soit pour plaisir et occasion de rendre grâce à nos pères. Amen. Amen. Tanga siko na Philippiens 1, 19. Philippiens 1, 19. Après la combo de Jésus. Car je sais que cela tournera à mon salut, grâce à nos prières et à l'assistance de l'Esprit de Jésus-Christ. Amen. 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 Babite
na grâce ya ba prière pe na assistance ya molimo mosantu de Jésus de Nazareth nde pai na bandeko mosusu bazokende kozala sauvé. Eloko esangisi biso mingi eza molimo mosantu mpo na grâce na ye atindelaki biso Saint-Esprit ezala kati na biso, parce que ça Saint-Esprit tokosambela te, parce que Saint-Esprit nde ayebi makambo ya kosambela, makambo ya kosambela eza molimo mosantu. Yango biobe te na kotindela bino consolateur. C'est qui? C'est le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu. Yango awa Paul azoyisa biso alobi ke mpo na grâce ya ba prière oyo biso tozosala ezomema assistance ya esprit ya Jésus-Christ epai na ba oyo bazana na kati na kufa na coronavirus. Nde tozosambela eza na bato mosusu baza na temps critique immédiate, vie na bango échanger, loboko na Nzambe ekomeli bango. Tozondima baprière oyo tozosala bamingi bazozala guéri. Nayebi ke citation ya bamingi ezochange oyo baza na bata critique. Nzambe molimo oyo ezokoma ezotouche, parce que molimo na Nzambe eza partout. Place yo za wana ngai naza molimo na Nzambe ezali partout. Yango nde ezali na pouvoir ya kodiriger esprit nyonso. Yango tozobelela na kati ya baprière oyo tozosala, tozobelela molimo mosantu akende koguérir baoyo nyonso oyo baza na kati ya maladie coronavirus, oyo baza na kati ya quarantaine, oyo baza na kati ya bacas critique, na kati ya babombone oyo bakomi atteint na virus. Nzambe asalela bango miracle, Nzambe ayokela bango mawa. Prière oyo tozosala Nzambe guéri. Toyoka changement en Afrique, toyoka changement en Europe, toyoka changement en Amérique, toyoka changement en Asie, toyoka changement en Océan, toyoka changement na mboka na biso Canada. Nzambe a changé histoire oyo. Tosambeli molimo mosantu eza na moto asalaka koleka yo aza te. Tobeleli yo kita yo zwa contrôle ya citation oyo, zwa contrôle. Molimo mosantu kita, molimo na Nzambe manifeste. Tobeleli yo, tobeleli force na yo. Molimo mosantu, molimo na Nzambe kita, molimo na Nzambe zwa contrôle banda ko guérir kota likambo oyo, kota sujet oyo, kota citation oyo. Molimo mosantu kota tobeleli présence na yo, tobeleli loboko na yo, tobeleli présence na yo, tobeleli loboko na yo ebana ko kita, ebana ko kota emona papa condition pe citation moko na moko esika nyonso mokonzi moko na moko azali mokonzi. Guérison na elanda ye, guérison na changement bao bazana kata coronavirus tozobondela papa Nzambe oyo yokela bango mawa, pesa bango lobiko, molimo assiste bango, molimo changer citation na bango, molimo longola bango na kufa, longola bango na maladie, molimo lambuka, molimo telema, molimo mosantu, molimo mamuka, manifeste, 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 molimo na Nzambe, manifeste, mona bango, guéri bango, kotela bango, changer histoire na bango, changer condition na bango, changer citation na bango, changer problème na bango, babanda kozwa bayoka changement ya vie na bango, bayoka changement ya corps na bango, bayoka changement ya bomoi na bango, bao basi babuni pema, molimo zongisa pema, bao basi bazongisi respiration, molimo zongisa yango papa, molimo changer bazangi ba petit, molimo changer bao bazangi bakisi, yo ndo zali solution ya bakisi. Molimo mosantu tobeleli yo kolo, yo kita na Afrique, yo kita na Asie, yo kita na Europe, yo kita na Amérique, yo kita na Océan. Molimo kota mona bao nyonso bazala maladie oyo mokonzi tozosambela mpona mokili mobimba epai na bao banyoso bazali atteint, bao nyonso baza na kati ba quarantaine, bao nyonso bakangami papa na kati na bopito lokola bambisi. Nzambe ya mawa yoka papa banda kobikisa, bayoka guérison, bayoka changement. Yesu azali yanguya, Yesu abikisaka, Yesu alongolaka bato na kufa. Tobeleli loboko na ye kita, molimo na Nzambe kita guéri bango, bamona nguya, bamona présence ya Nzambe, bamona force ya Nzambe, bamona lobiko ya Nzambe, bamona changement Nzambe, bamona lolenge nini Nzambe azokota azotouche mitema na bango. Saint-Esprit banda kosala, tobeleli loboko na yo, tobeleli force pe présence na yo, tobeleli munene na yo kita loboko na Yesu Masia manifeste likolo na bango. Tobeleli molimo na ye kita,
tobeleli force présence na yo armée na yo kita tobeleli loboko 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 na yo kita. Amen. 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 Tozobelela esika nyonso Bible biete esika Nzambe abisaki Abraham abi esika makolo nyonso konyate pesa melio luka to nyati makolo na biso na Congo to nyati makolo na biso na Canada esika nyonso pesa melio na ndako na yo se pesa melio quartier on pesa melio zone wana se pesa melio ville wana se pesa melio parce que Nzambe mutalobi ete eza na possession ya contrôle ya nguya na yo yango tozozwa possession na tango tozozwa autorité totangi sur la Bible Nzambe alobi na kati na mukana na Bible alobi que je vous ai donné le pouvoir de marcher toutes sortes de puissances de l'ennemi. Yango Nzambe alobi ete apesi biso pouvoir ya ko marcher likolo ya force nyonso ya puissance ya ennemi. Yango na tango tozo prendre autorité wana na kombo na Yesu. Pe tozo telemela yango na tango tobandi ko bebisa ba contrôle nyonso oyo ba roi ba principaux ba géants ba homme fort ba homme ténèbres ba démoniaque oyo nyonso basi ba réunir na monde à ténèbres na monde à sorcellerie na monde à magie po te bazwa contrôle ya ba âme ya milimo ya bato. Mais Yesu alobi ete bo banga te parce que bo konzi ya likolo pe na se pesa melinga na pesi bino pouvoir na kombo na ngai bo bebisa nyonso oyo eloko moko te ekosala bino mabe. Yango na tango oyo tozo détruire journée oyo ya mois oyo ya semaine prochaine journée oyo nyonso zali préparer na monde à ténèbres tozo telemela yango na tango oyo tozo détruire oyo nyonso bati batindi oyo se koti pone mema kufa na mabota emema maladi emema trouble emema pasi kati na mikili oyo to telemeli yango nom puissant de Jésus de Golgotha to renverser yango ba agent nyonso basi batindi eza na Europe eza na Asie eza na Amérique eza na Afrique eza na Océan biso dozo senga oyo aza puissant ba puissant oyo azali elonga ba elonga po ete ya pesi biso pouvoir wana to telemela yango yango na tango tozo take ba réunion tozo take kolo to take marche na bango to take sortie na bango to take discours na bango to take yango nyonso tozo tinda moto to tindi moto na ba cimetière to tindi moto na bazamba na ba quartier na biloko kolia na bandaku na mipepe na mapata partout et pas nyonso encore bazo circuler et pas nyonso ali piéger et pas nyonso ali contrôler et pas nyonso fa to tanga versement za na epsomba mais to sambel to sambeli Père tout-puissant, tozo belela loboko na nguya na tango yo e banda ko kweya tozo kwisa kake ya moto papa esika nyonso conférence ezalaki kake ya moto zo panza bango na minute oyo tozo panza moto na Nzambe papa réunion nyonso esalami na monde à ténèbres pona kozwa contrôle possession milimo bato pona ko mema moko na kati na contrôle nyonso ya ténèbres au nom de Jésus de Golgotha. Pour être Bible le bien je vous ai donné le pouvoir de marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Tout est au nom puissant de Jésus. Tozo détruire
plan na bango, projet na bango, mission na bango, oyo nyonso babongisaki, oyo nyonso bapreparaki, oyo nyonso esalamaki, tozokweyisa yango, tozodétruire, tozotumba, oyo nyonso bakotaki na mai, oyo bakoti na zamba, marche nyonso, oyo ya mwa oyo papa, oyo eza na kati ya main, marche nyonso ezosalama, discours nyonso ya ténèbre, position nyonso kolo, mission nyonso oya molili oyo se telemi papa to telemeli yango to menacer yango to menacer tozo menacer yango tozo menacer to menacer yango au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, tozo détruire maladie nyonso ya coronavirus, maladie contagieuse, maladie démoniaque, maladie sorcellerie. Pour te bible obiete, vous poserez les mains aux malades et malades seront guéris. Na tango oyo loboko na Nzambe eba na kolanda oh nous ça na coronavirus oh bazana kata bopito eza na Amérique eza na Asie, eza na Europe, eza là partout. Allez le feu, moto na Nzambe, loboko na Nzambe, allez soit guéri, tozo taquer bango, to taquer ba jeune na bango, to taquer ba projet na bango, to taquer misala na bango, to menacer bango, to détruire papa. Oh nyose bongisa mi abutu, oh nyose ya molili, to détruire papa. Et pas maladie ozo uta, oh yazo tinde yango, oh ya telemeli yango, géant, renverser, to détruire misala na ye, to bebisi banzela na ye, to bebisi misala na ye. Azokwea par la puissance de Dieu puissant de Jésus. To détruire misala bango. Tozo détruire banzela na bango, to détruire banzela na bango. Yoka moto. Et pas nyonso basali papa, moto kwele na bango bazika, mabele fungo mabazika. Tozo bela et pas nyonso basala mai fungo meme na bango. Ndenge melaki pharaon na basoda na ye. Emela bango papa. O bazana kata zamba bazo moto epela. O bazana kata mapata, bakauka, moto na Nzambe tendre bango, to détruire mission nyonso papa. O bazui na kati ya moi oyo papa, mission nyonso bazui na kati ya moi oyo papa, projet nyonso oyo molili oyo se telemi papa, au nom de Jésus de Golgotha, to menacer bang, to détruire, to pandi, to déclasser yango, to renverser yango, eza en Asie, eza en Europe, eza en Amérique, eza en Afrique, eza la wapi na Asie, eza la wapi na océan, tozo menacer ba force nyonso, ba esprit nyonso ténèbres, to tindeli bango le feu dévorant de Nazareth. Allez mota molimo santo, e bana ko consumer bango, mota molimo santo, e bana ko komela bango, e landa bango, e détruire bango, e panza bango par la puissance de la main puissante de Jésus de Golgotha. Oui, au nom puissant de Jésus. To tumbi banzela na bango, na kati ba marché, na kati ba quartier, na nzela ya mai, na nzela ba courant, na nzela ba kisi, na nzela ba vaccin, na banzela nyonso molili, o ba bongisi papa po ete kolo, ba clasher maladie mususu, ba na ko détruire santé ya bato, tozo détruire ba projet nyonso kolo, o ezwami na monde ya ténèbres, ba projet nyonso bazana ngo ya molili, na kati ya vie na biso papa, Nzambe yone mo bateli, to beleli force pe présence na yo, to beleli nguya na yo kita, armée céleste, armée d'intervention, armée de gloire, armée puissant, descend, au nom de Jésus de Golgotha. Amen. Amen. To beleli makila puissant de Jésus, effacer histoire nyonso. Liste nyonso basali, eza en Amérique, eza en Afrique, eza en Europe, eza en Asie, to effaçango na makila, to sopi makila puissant de Jésus. Nenge Bible tato biso bobike, Bible tato biso bobike Yesu ye akufa ki pona masumu na biso to bika. Bible Jésus biso nengwana, robete yende akufa ki pona masumu na biso. Yango na tango yo, biso zobela makila na Yesu. Esopana, ekita. Bible biete akufa ki pona ba péché na biso. Makila oyo tozo sopango na Amérique nazi to effacer. Makila oyo bana ko sambisa, e bana ko zwa contrôle, e bomba milimo ya moko na moko, e couvrir biso, e couvrir ndenge molimo makila o Yesu esopana ki o Nzambe apesaki abisaki Moïse botia makila na ba porte na ba fenêtre tant l'esprit de mort akoleka amona binote tozo sopa makila cérémonie nyonso bakosala
l'esprit nyonso bakotinda tozo couvrir milimo ya bato na makila e couvrir to couvrir bandako na biso to couvrir ba na biso to couvrir ba quartier na biso to couvrir ba déplacement na biso to couvrir citation na biso to couvrir na makila to sopi makila na Afrique to sopi makila na Asie to sopi makila partout tozo sambela na tango le sang de Jésus le sang de la Golgotha le sang makila ekita makila na eganga makila na eloba tozo sopa tozo couvrir tozo bomba tozo sopa makila na yo ebomba milimo ebomba besprit na biso ebomba biso papa to sopi makila o Yesu Masia citation nyonso koya papa o nyonso ba déclencher papa na butu ba esprit nyonso papa ya mort ba esprit de mort ezotamwa na butu emona biso te emona ba pepe na yo te tozo couvrir mokilo na makila na yo Yesu makila puissant Yesu okomaki mokufi po ete biso tozala ba vivant à travers le sang de Jésus ikolo po ete tozala sauvé à travers makila na yo le sang puissant le sang de la Golgotha le sang puissant de Jésus de Golgotha. Merci Seigneur puissant. Topesio merci. Amen. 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 Topesi Nzambe merci. Nzamba pambola moko na moko. Apesi sous makasi lobi to continuer. Nzambe asunga yo, abatela yo, azwa contrôle ya vie na yo. Nzamba pambola biso tomona nika lobi. Bye bye.